azwaka ceinture yango ti baceinture yango nyonso ekwei sikoyo baceinture wana nyonso tu na bandotangelo ya anaconda ekweya ya Satan le diable ekweya. Mais Satan le diable a des ceintures tout de même ekweya tokende na tout droit ya bosolo des ceinture mosusu ya nini azali mwana biologique te mais eza sport na sport ekoki koarrive ndeti sikoyo earrive batu basengi komba wana nabo kotanga bakomba batu mais bachichichichi bakantukikita na bango nabosani nani mpe awozanga te lipasa bato wana epuis ngai mpe naza likolo par rapport ya bato mosusu bino boyebi mais libre natuna est ce que na francophonie kingandi boye akobunda soki francophonie natie yo yoki ye na niveau province tutu sida kozanga te epuis éléphant kozanga te nani chuma wakumai champion de Katanga wana kutu obligé ngai na Shakira tozala ndako moko akokotelanga ndenge Bote na bino nyonso balandi ya Congo Canal 26 donc vous allez toujours brancher kolanda chaîne na bino Congo Canal 26 na émission lokola 100% catch au toujours de l'accès bino ba catcher nyonso na RDC au de l'accès bino pena au bazar na ba province bomona ka bango na Congo Canal 26 tika na pesa mbote na mama Béatrice la obukasa big mama au de benga kilo ya Congo Canal 26 na pesa mbote na ngai pa ya pepe mandafu place aux alido osengaki leloto ya mbelioye ozo découvrir papa Vini Landu na mama Shela na mwana na bango Gracia bozo mona soki na bosani ya Freddy ngomba le coutumier ya Freddy au mona invité osengaki ozo mona edo nazapenga mo na plateau te nazana papa talon bote na yo papa talon. Merci beaucoup ndeko Mardoché na liloba oyo pesingai na mokolo na lelo et mbote pe na balandi nyonso ya Congo Canal 26 to pe babone na biso nyonso ya Congo Canal 26 obozala fidèle ya kolanda émission 100% catch weka mama kana ndeko na bino talon mafia to pe ndeko na bino Salem de bobenga également na ndeko na bino Mardoché na profiter ko pesa yanga bandeko to yanga i famille bambote na pesi mbote na les vieux guerriers, yeah? Les vieux guerriers, pitch des pontriches. Les vieux guerriers, pitch des pontriches. Donc, Bambo Tebele, il y a Pépé Mandafou, Moté, ma maman Nathalie Kalaba. Pourquoi pas? Maman de moi, maman Béatrice, là où vous Kasakilo, il y a Congo Canal 26, Bakisa Kaye, la patronne, Naki Congo, Mama Namunu. Mama na beto mama Béatrice Bambo Tebele merci pe na invité na biso oyo to yambi na tongo na lilo merci pe na l'invitation na yo vraiment et merci de Mardoché wana bote kolanda papa Kaloma Fioto donc tozana maître na kati ya plateau maître donc balandi ya 100% catch bazana kosa baye bayo ngai kombo na ngai maître Bendos batu bamesani mingi obeya ngai président Bendos parce que nazali catcher et puis nazali président ya catch club Temple du Soleil ya RDC wana boti kolanda maître a présenté à lobby azali katepa na yo pardon azali président ya catch club Temple du Soleil dawo ekambami na président Bendos balandi bazana poso koyeba est-ce ozaka ka président ya club ou bien yo pokoma na yo otolobaka comment dirais-je encore franco to ozobunda non te ngala za catcher na bundaka et puis na club lokola ngai nde nazali responsable numéro 1 na kati ya RDC ya Temple du Soleil nde ezokambama epai na ngai Temple du Soleil ya RDC ekambami na maboko na ngai maître Bendos donc ngai nde naza président ya catch club Temple du Soleil.
wana ya Freddy Ngoma le coutumier wana président ya club Temple du Soleil président balanga 100% catch et le mona mama Béatrice là balanga pour soyer ba carrière ya président Bendos. Bon carrière nangai en tout cas nazali catcheur reconnu au naibani nauti d'abord donc naleki na betape nyonso oyo catcheur alikaka nayebi te carrière nanga nauti na lit nazala plusieurs fois champion na lit entraîneur nanga ya lit ezali maître Ali Nonsiala bato bayebi ye ayeba donc moto moko kowanga na kutu te ke o non oyebi ye te aza te okotambusa micro partout otuni bakoyebisa yo nga nazali formé epa na ye na kati ya club l'église wana 1 de 2 na ye na catch motu oyo bato oyo baforme nga na catch mpo bapesa nga entraînement ya catch mpo lelo nga nabunda technique ya malamu ya malonga na catch ezali entraîneur Babin entraîneur na ngai Babin naza sur avant na kimbangu biso tu tolandaka lokolo ya Shaolin donc entraîneur Babin azali parmi bano Shaolin abimisa nde Shaolin atikaki ye apesa pe biso ba technique wana makasi o Shaolin azalaka nango yango nde bango bazwaki ndingisa ya kolakisa biso yango donc c'est ça. Merci beaucoup maître Bendos vraiment tolingi tokota na mama ya likambo vraiment oyo etali likambo ya catch nini oyo komba nini oyo bunda oyo esala yo pasi na vi na yo okoka kolongola te défaite oyo okoka kolongola te na musala na yo ya catch bando bandi yango. Bon défaite oyo ngai nazwa ya makasi ezali na Brazzaville équipe nationale ya catch elongwaka to naza catcheur nazali na équipe nationale ya catch tolongwaki awa tokoki kobunda na Brazzaville na compte privé te na compte ya fédération naza si ozomona polo na lati bakomi fekoka donc fédération congolaise de catch naza moko oyo azali na kati équipe nationale ya catch tovoyageaki voyage ya mutu te ezalaki voyage officiel équipe nationale ya RDC ya catch ekebunda na Brazzaville tokenda kuna ngai na bunda na catcheur na bango moko babengi na kombo ya Zoro Babel aza lokola Sibolite na Brazzaville tobunda na ngai bon na perda komba wana yango nde komba oyo donc etika nga penza na ba détresse donc nazala na donc ata na vandi so nakanisika komba wana esalaka nga babien te moko esalaka yo mabe moko boye mais banda bobunda komba wana retour ezali esi esalama te retour esalama te nazala na idée fédération sur makambo nyonso to esili mpenza bavandi makambo nyonso to baorganisation ebandi na kosenga nde babrazzavillois soki baye kote oyo ngai tobunda komba retour na Zoro Babel donc posa na nga mpenza ezalaka wana. Merci beaucoup maître Bendos vraiment na musala na bino ya catch tomonaka bosalelaka mingi kisi ebele ke technique bamiso bazobenga ngo au style congolaise biso to ba congolais donc kozala congolais faut zaka na kisi ebele roi Shakira oui bon kisi na kachi eza mabe te mais eza ba style ya bato mutu na mutu aza na style na ye ndeti ngai naza idole ya Shaolin
nalandaka Shaolin. Shaolin abunda catch ya technique sans fétiche. Ngai naza idole na ye, donc nabundaka catch ya technique sans fétiche. Oyo makambo susu ya ba fétiche, en tout cas ngai wana nayebi yango te, nakotaka yango te mpo nga naza technicien. Boti kolanda maître alobi ya kotaka yango te, excusez santé zo déranger, ye azali do technicien. Maître, tolingi olimbolela batu ya 100% catch bayeba. Est-ce que depuis banda carrière na yo oza déjà na coupe to batu musoro batenga na coupe na ngai bamusoro bangana na médaille na nga neti balaren Shakira ekoma fier et décorer ndako kwa mabo kilo na mbaye ne bamona ana ceinture na ye neti bale diable et décorer ba mabo kilo bamona donc bongo yo na kati ndako nini et décorer bon na koyebisa yo eloko moko il faut tokendaka na ba vérité na catch coupe ezalaka te coupe nayebi te botalaka bakatch américain yo somona katiere américain abundi bapesi ye coupe toyebi te so bokoma na équipe ya football wana eza makambo ya bale nde bazwaka bacoupe bana biso na catch bazwaka baceinture donc ngai nabunda komba moko boye so balasi bino bokotala komba wana ezala na kartuma bato bayebi nabunda komba moko tozalaka 12 likola ring pampampa totikali 4 personnes totikala moko oyo azalaka mbo ye d'après ye amona yango eza mayele na ye mais bato nyonso tu bamonaki azwa ceinture na mayele moko oyo obundi te tozalaka 12 soki babwaki yo na se olongwe babengaka style yango bataille royale totikala 4 personnes likola ring moko avandi na poto ya ring azobunda te na se na kati totikali 3 wana totikali 2 wana babundaka les 2 envahisseurs babundaka bango mibale king na tomato nde ngai nabunda na bango mibale moko wana atelemi avandi na poto azotala nabunda na bango mibale na beta bango mibale double corde à linge basopani ndenge bake bango mibale so botali film na bomona public esepela eganga kokwea na bango nde lokolo ya maître tomato ekrochenga ememi nga lisusu donc ngani na ngena tikala wana comme champion ememi nga lisusu nga na kei public eboyi babite babunda bango mibale de tobunda na oyo abande kobunda te wana atikale wana batia komba bango mibale public ezongisinga likola ring public soki bozwi image wana oyoba te bango mibale bato bazoganga public bazongisinga likola ring mais lokola ezalaki mibeko ye mpe alokoti ceinture na balabala mbo tosala boni alokoti ceinture to amérité komérité oui tokoloba mérité mais komérité ceinture fo obunda batala image ke oui yo po obundaki sikoyo yo obundi te bato bazobunda yo ke na point moko boye ozeli bato ti basilali yo obimi wana oloba yo nde omérité wana fédération nde mesana kosala batricage na bango epa bato baponaka bazwa baceinture nde toyebi ke parmi bakatiere nyonso fédération eza bakatiere na bango exemple Shakira aza katiere ya fédération babatelaka ye batala diable ya fédération basiboliki do bakatiere ya fédération nde mona ye koloba katiere ya fédération c'est trop dire ezali ajwaki na sagesse moko boye amonaki aza capable ya kobunda te asali mayele moko boye mais entre temps ntango kozwa ceinture wana fo bato batala filme bamona obundaki ye sikoyo banda azwaka ceinture yango ti baceinture yango nyonso ekwei asali nango nini abombaki kaka na ndako ti baceinture yango mpe po ekwei abomba yango na ndako ti nazwi biso na minute oyo ceinture yango eza so na donc baceinture yango nyonso esili bavaleur ya solo baceinture yango wana nyonso na valeur ata mpe soki ezalaki mpe mpa na ngai ata mpe nga mpe so nazwaki ceinture yango nde na minute oyo nangena yebisa bino vérité ke naa na ceinture mais eza so na valeur te
ndenge moko bato nyonso tona bana ba ceinture eza sur na valeur ti ya valeur nga lobaka vérité ata nalobi ata ceinture mo ezaki pa na ngai nangaki nazala nango temps wana temps oyo eza sur na valeur te ndenge naloba oui eza na valeur te nakobanda teke nabengaka presse na bando kosa o non nga naza champion ya boye te ceinture eza sur na valeur te na minute oyo ce qui est vrai ceinture ya liboso koto eza des ceintures oyo ezalaki na ono makasi ezalaki ya à part ceinture ya Shakira yango eza ya Congo ya Shakira eza ya Congo so moto alobi o mbo nayebi ke ba haine ezalaka koma mwana mwasi azwi ceinture wa champion du Congo mais ba image ezali na kankokolo kombe ezala wana ministre président fédération bato nyonso tu bazala mbo mais et puis maître na lobelo moko tozalaki na bakomba yango mais balobi ke la reine Shakira azwaki ceinture abundi na banani est babengisaki bakatcher bauti Mbujimai bakatcher bauti Lubumbashi bakatcher bauti na ba province nyonso pona tozana kata RDC to bolo la di Congo ifa batu nyonso ba province wana bazala mais siko balobi babengisaki bango te do tema Shakira fédération eponae bachekaka bato ka ekeka na ndenga chubo-chubo tembo sikoyo nani alobi bongo parce que be preuve ezali boza numéro ya Yalumusu bobenga Yalumusu bakenda Shakira akenda kobunda na Matadi bakenda Yalumusu ba président badragi wana ba président Pakasa président Henrico mutazalaka en tête ya catch président Henrico azalaka bakei kobunda na bakongo ba isalamaka na Matadi mais nazoka motango yozolo babongo seki bakatier wana baza sous-informé bayebi yango te Yalumusu azalaka na bakomba wana Yalumusu akendaka soboza numéro ya Yalumusu bobenga ye botu na ye na Lubumbashi boza ba numéro bato baza na Lubumbashi batiela bino image ya komba ya Shakira ya Lubumbashi Shakira akena ba province pour awa ye mtu azalaki champion akina ba province tina suka na muba yeko kutana na avimba na kati wana ye abimela ki wapi na bandundu bakutani bango mibale na kankoko siko na ebite donc balanda ça pour ça que tu peux comprendre au bolo baka président Bendos mobala Shakira balobi mutu na mutu alengela mutu na ye donc même ata mutu o ezalaka na ndako ata mwana sali mabe ba yewa libanda ba e donc mama kotela ga mwana mais dike mwana sala ye mabe mbongai batu ba ebingai ba bavanda nanga ba boyebiso nga na zalaka homme donc homme de parole et puis na tambulaka na droiture ngai ndenge naza boye jamais nakokoloba likambo oyo eza te mpona esongolo boye ngai naza na bandenge na ngai nazala nango parce ngai navandi mingi na maboka basango natangi na bainternat pa basango donc naza na comportement moko boye ngai ba gauche droite nalingaka yango te mpona kokobanda ndenge bazokoloba boye na minute oyo ntango wana naza koyebisa bino kote oyo na King West champion Giga azalaki champion na ceinture na côté ya est champion Lipasa azalaki champion na ceinture toujours lisusu côté oyo meilleur féticheur ezalaki Anaconda bon kuna binaka tuyuki meilleur féticheur ya ngambo wana ezalaki nani Satan le diable mais siko ba ceinture wana nyonso tu na bandotangelo ya Anaconda ekweya ya Satan le diable ekweya mais Satan le diable ana des ceintures tout de même alekweya tout kende na tout droit ya bosolo des ceintures musu ya nini comme si amabo kilo yum to expliquer ngai na yebi ke Satan le diable azala na ceinture moko ya meilleur féticheur ya est ceinture wana donc ndenge no yebiso Anaconda azaki champion
ya côté na biso meilleur féticheur à côté na biso Ekwea. et donc na bani na on champion ya likolo ya côté Giga Ekwea champion ya likolo ya côté kuna il passa Ekwea ya Satan le diable Ekwea ya Anaconda Ekwea sikotanga ya Sibolite bon Sibolite champion na ye ezalaki hors fédération eza hors fédération hors wanini wana ezali député à organiser et c'est très différent wana eza député à organiser babiloko wana oyo ya badéputé eza donc ya député aye à organiser nini na ye aza champion ya tournoi au député asalaki yenda bimaki mais fédération wana eza na fédération te eza hors fédération oui bon City Train aza na ceinture on appelle Kwea te ye azala vice champion à l'époque tu sais quoi ils a azo on avait le drôle aza vice champion bon nayebi te soki dossier na ye batraité yango ndenge nini mpo nyonso to wana City Train azala vice champion normalement soki temps eleki ebele ovai na ceinture il faut mukanda ekota komba défi ebundama donc bato badéfie yo ceinture bobunda mutu oyo tanto pe yo moko okokomérite yango lisusu soki opoli seke mutu mosusu nde amérite yango ocede ceinture bon wana en tout cas nga nayebi ye abima vice champion nde oyo nga nayebi mpona lour na ngai mpaka na ngai City Train yango wana me baceinture oyo nyonso tu yo Edingwe papa Edingwe moto na ngenge ye azali mutu oyo omoni lisolo ya catch atoki na États-Unis obandi kobeta lisolo ya catch na États-Unis yebisanga soki bobandi 5 minutes ya masolo ya catch soki bobeti 2 minutes ntango soki bokoti na mwa histoire ya catch kombo Edingwe atiani eza na États-Unis donc wana il faut na mitu esalaka tokoki kosalaka makambo na loyenge te to na sentiment te tokozala bato moko ya basentiment te Edingwe azali icône pe monument azomérite bafleur ebele place azali Edingwe normalement gouvernement responsable soki tozwi gouvernement moko responsable Edingwe il faut ba honorer ye Edingwe asali mingi mpona mboka au Congo Edingwe wana asali mingi donc mokolo gouvernement responsable kozala il faut ba tia Edingwe na place na ye Edingwe ceinture na ye azala depuis Mobutu Edingwe champion d'Isaïe Edingwe champion d'Isaïe mais muntu mususu atel kobeta Edingwe te abotola Edingwe ceinture mutabeti ete Edingwe akei na poto landa bien po bato batunaka ba question wana bato bakomprenaka te o Edingwe champion Shakira champion bato bazo comprendre te Edingwe azala champion d'Isaïe na depuis la Mobutu ti mutabeti azate mais Edingwe tango ake poto ake kobunda championnat d'Europe tango ake kobunda championnat d'Europe wana elingi laksa nini azwi titre ya champion d'Europe na ya Zaïre na kozala champion d'Europe nini eza likolo ya champion d'Europe Edingwe siko azwa titre ya ceinture azwa ngo na poto ya champion d'Europe nayebi ke boyebi histoire abeta bamindela bimisa bato bamichopo Edingwe azwi titre wana tangu azwi titre wana mutu moko akokozala na deux titres te deux ceintures te ozo comprendre yango esalaki ke Edingwe akomi siko na niveau ya donc niveau oye aza nango eza liso niveau ya RDC Edingwe aza na niveau international et Shakira esoute eza na niveau ya RDC te Shakira akokoma na niveau ya international tangu akobunda na Edingwe
nayebi te katiere nini oyo akolobaka aza na niveau ya edingo abundi na bamindele nga nayebi azali nga nayebi azali to expliquer balandi ya katiere azali oui azali nani balekaka na TV balekaka na bémission oyo moko bango tu balobaka keno bakobeta papa edingo etu tout ça totanga kombo moko natangi na Shakira bon Shakira azali mwana oyo asali 8 ans na maboko edingo Shakira soko moni Shakira asiniaka papa na ye po ayebi kisi ya papa na ye malamu ayebi position de faiblesse ya papa na ye Shakira na edingwe moto na ngenge bayebani est-ce ozo encourager Shakira na makambo azosala to donc ozo encourager ete bon Shakira aza mwana mukete aza adulte ayebi le pourquoi alingi abunda na tata na ye po edingwe azali papa ya Shakira Shakira batu nyonso to bakoloba mutu ayebi edingwe malamu ezali Shakira po Shakira asali 8 ans na tout va changer deuxième tête après edingwe ye ya solo 8 ans soki tembe bobenge edingwe botuna ye moko akoyebisa bino eza DTT nani DT dingisi te directeur technique eza grade mosusu mais kozala tete eza grade mosusu directeur technique aza mutu ayebi koklasse bakomba banini tout wana etalaka direction technique donc directeur technique ayebi ke oyo premier combat oyo deuxième oyo nini tout directeur technique ou bien entraînement mais deuxième tête edingwe bavoyagea soki ayebi ke kote oyo epesi bien te il faut Shakira sala boye po bato batonda na stade Maître Bendosi oyebi nganga soki alakisi mwana na ye basekret na ye atikalaka ata na iloko moko kati na ye so ndenge Shakira ozolobaki otinda Shakira ondi ozotinda ye na libulu ya moto ozanga Shakira kaka boye parce que mage azalaki papa na ye bon eloko nazoyebisa bino bokanga date ya lelo kala mingi te bokomona komba ya Shakira na edingwe na stade na terrain ya basket wana kala mingi te komba wana ezo donc ekobundama kala te awaka donc ndenge nazoyebisa bino yango boyeba yango ke kala te awa bozomona ke komba ya Shakira na edingwe na stade na basket na terrain basket donc Shakira ok cimetière nini bakunde na métropole kwa toyebi ke non président Bendos do bayebi partout mutambongo belé ba katiens ba président Bendos boss to moni ba jipeza libanda do président Bendos do papa Vinilando président Bendos ye mais président Bendos yo na moni jour ango déjà avant jour ango boyo somba libulu na métropole kwa yo za niveau kitambote te bon ngai na gocha mutuka mama ngai na gocha mutuka komba wana iza déjà na sponsor mais ngai na kobakisa mutuka na TNG edingo soka beti Shakira na bokomona penza fo bozala bokomona na ye na jeep pona koya na momi bale koya na de jeep tokozwa jeep nayebi te jeep oyo bato bakosepela nyonso tu ngai na koyebi bamituka na tambolaka nango nakozwa na tie mikanda tu tosinye bapapier wana na table officielle edingo soka gagné azwi yango ake nango mais est-ce que ekozala lokola bilakeli mabe mwana akokoma modi eza ndeti lelo toza na président Bendos mwana na yo obetie azongisi esalonde mbo mwana soki akoli eza sikoyo na sport ndenge na principe ya sport soki ozoforme mwana na sport il faut s'attendre ke lobi mwana wana akoki mpe kobunda na yo po eza sport
azali mwana biologique te mais eza sport na sport ekoki koarrive ndeti sikoyo earrive batu basengi komba wana na bokotanga bakomba batu mais bachichichichi bakantukikita na bango na bokotanga eza na mutu oyo na bokotanga kombo lero oyo po kana papa vinilando te boy te abo eza mutu azaka na États-Unis aza awa na king nde aza penza na posa ya komba Shakira na Edingu aza awa ponga santé eza bien te normalement faye tokende deya na ndako na ye tosola na ye boye po tosolaki déjà na batelefone tozosola na batelefone match elekana bien lekutimi azawa maître tomonaki bakomba ya mbujima ya Edingwe oyo abeti mutu alagoni abimisi michupo kolamusa ya mutu wana bazwina michupo na ye mutu bake kolamusela ye na cimetière na bango et puis baosambela nzambe michupo ngo ivanda bien ezonga place et mampepete siko ya Shakira toyokela Shakira mawa tozoyeba te michupo na ye bakokende kotela na cimetière nini bakita kitambo te mais mpona président Bendos mutambongo ebele da yo olinga te bakunda Shakira na kitambo olinga te bakunda Shakira na kitambo ya président Bendos mbo bakomba oyo wana bozoloba wana partout Edingu atambola bunda bakenda na Shakira mais mutu azala na nsima na bango mutu a travaillé la bango biloko la reine Shakira ye mo pa yebi nani mutu oyo a travaillé la bango nyonso ba catcher tout va changer eza mama Miss atam la reine Shakira ye mo pa yebi mo tia zaboye eza mama Miss na lobi mama Miss po azala mama Miss eza nani eza papa Edingu siko koma bino lobo Maman Miss a travaillé Edingu. Maman Miss Edingu ndé a guidé. Moi na ke komba wana. Soki sali boye yo a fo sala boye. Soki kune sali boye yo a wa fo o sala boye. Mais naza boye bisa yo ke Edingu na Shakira bazala pantalon na mukaba. Na sense. Po ata ba komba lobi ya mbujimali o lubumbashi yo tala to komona Shakira zana si. Pemeni ya ringe Edingu azobunda Shakira zawana Shakira so azobunda komona mama Miss azana sewa asala yelo kote Shakira so papa Edingu azobunda afanda aneka abo atelemi do bamona image na eka bamona mwasi mwa pembe azongala na eka wana tala bakomba ya Lubumbashi ya Edingu na nani Jibrik Edingu na Jibrik na Lubumbashi tangu Edingu akitaki tangu mwarabu ayaki mutu oyo abanda kobeta mwarabu ba coup de tête dans les vides banini tala sala mais akokaki te donc suka nango kaka mama Miss ayaki wana suka nango mama Miss ye mwa ayaki wana ye mwana pardon oza maso na bino te la reine akokaki mwarabu te la reine Shakira mama Miss ayaki kokokate c'est trop dire parce que kindoki nyonso oyo Edingu aza nango alakisa Shakira kindoki wana sikoyo akokoka te ndenge ni parce que Edingu aza au sommet ya kati au sommet ya kati sikoyo Shakira ayebi ba secret Edingu koleka vers voir même mwana na yebi ayebi ba secret ya papa na ye nyonso te kuna die mingi ya za international mais si kuna veut biso que Shakira vandi na Edingu tamulai ayebi secret ya Edingu de A à Z Edingu peninga zawana pa Shakira ayebi ke mwana nenga bandi boye po Shakira apa ils lokola balaxu eloko yo pe sozana mailo bandi ko développer yango ozo développer Shakira pe avandaki te tamboli na ndenge na ye donc ils ont ba numéro mususu Shakira asalaka mais Edingu ete muta apesi yango mais akomi kosala yango donc ndeti numéro ya vert otie mai prière obaloli boye mai ekomi glace mais zombi de Kisangani va sala mo Kisangani asala mo
zombi de kisangani bango baye kozwa ngo après awawa Shakira nde asali yango plusieurs fois nde ntango asali esili amoniki anasali yango abandi kopesa bato ba numero oyepa na ye naza na numero na ngai sava nazopesa bapriere nango apesi bapriere nango osali nde omoni bato babandi kosala ntina kan luka bazosala yango donc yango omoni Shakira atikaki yango mpo apesi yango bato soki otali yalala asalaki yango tuna yalala asute kosala yango bon nakotanga bato te mpo eza nimero ebandaki la reine ye amoniki akozala égoïste te eza nimero na ye mais akozala égoïste te bon akabela pe yo ngai naza féticheur te ngai aza technicien donc nga soki oye na kati omwana bandi kobunda technique tina suka soki botala komba na nga me basimbelaka oyepa la reine Shakira yo soki ozobunda mingi do bato baomona kaka ozobunda technique me kati na yo eza na kibodoki moko eza wana do ezolekana okotika mpe motu kidiba bu lance bo mbo kati jamais moto akoloba na kati ke ono naza na kisi te non parce que biso nyonso toa bakatier mais eza na bato ndeti Shaolin yo tala bakomba Shaolin nayebi te lere wana Shaolin aza kobunda batechnique parce que na Congo awa moto akonveka bato na technique boyebi eza nani eza Shaolin parce que na stop papa Edingwe mpe ndenge omoni bongo Edingwe abandaka mbala moko na nini te Edingwe abandaki kobunda mpe technique soki otali bakomba Edingwe ya kala okomona Edingwe abandaki kosala kisi abandaki kobunda mpe nano technique apres asali kisi mais ye nde en tout cas Edingwe kisi eleki makasi elekaki mpe eza kaka koleka makasi maître Bendos na kati omo moke nazongi moke nsima ndenge olobaki ke yo préférera mingi technique ke kisi mais oza na mwasi oyo aza na kisi ebele bondoki ebele opréféré ozalaka na ye anteta yo lingi musana yo obunda yango na technique l'expérience oyo oza nango ozokompagne te ozokoapuye madame azalaka kaka na kisi ya niveau wana protection komboye public mbo Shakira kisi eza ye moko apona na ye domaine wana mais Shakira pe azala technicien ya bandi nayebi te na bana basi na kati moto abunda technique koleka ye aza te azali nani totya nanu baoyo kutu ya lelo baza te tozongisa image ya nsima mpo lelo motu oyo mpenza akotenir boye aza te ifo tozongisa bamiska bazena ayebi kobunda kati libolela oyo babundaka na Shakira na nini na imika tokende epai tozonga epai tala kasi bon zena na ring fo komatisa ye akokobeta saut de chasse Shakira abetaka saut de chasse Shakira amataka na 3e corde mais loboko neti emeleki monene so abeti Shakira we marteau bon botala combat te Shakira abeta bango bazala mibale na Selembao komba wana nayebi te soki bapeso image nango tala Shakira abeta bango mibale na Selembao yango balongwaka na coupe du Congo bazalaka bakutanaka 3 filles na Selembao na avenir yango soki na bungi te nini ekoya kaka place bakombe bundama wana bombo sikre na kati bombo sikre liboso na kati wana soki avenir nini papa maître tolingi tolakisa balandi nyonso ya 100% catch bayeba mingi pourquoi tout le monde président Bendos aza pour Shakira trop mama Béatrice la obukasa abengaki papa Vini Landu na mwasine mama Sheila babengaki ekutime kutazangisa ko bengaki papa betu na Canada ekuta leli balobi ke non président Bendos baotinda bambongo na bango président Bendos abunda na la reine Shakira
dossier oyo eza na mutu ça atia 5 000 hésitation il faut banga la reche qui on fait l'opération madame na yo kuta sala o mabe asa l'opération bon ko banga kwa ya kuzanga yo ko banga c'est trop dit toza bakache mais na moment oyo kuna bunda na la reine Shakira naza prêté bakiseko moko eza bokabwani te naza koyebisa yo tosala makambo na ignorance te Shakira na minute o aza champion ya Congo oyebi champion ya Congo elingi eloba nini na bakachere oyo wana yo yebi wana bakendaka non abundaki nanga akobunda no ndenge nini yo oza na niveau ya kobunda na ye te ya kobunda na yo ndenge nini oza na niveau national te kasi ko obino boyebi ko sala émission aza champion ya Congo est-ce que abundaki nanga yo oza na niveau Congo na bango sikoyo Sibolite a niveau Shakira te Sibolite aza na niveau national donc aza na niveau ya fédération na niveau national Sibolite aza na niveau wana po lelo naibisa attendingi bat bade ko loba o francophonie zo ya bakatiere babunda il faut que tuna bakatiere wana musu efe na francophonie yango yope olinge ko bunda neti wala idea tuna ngana tenko mbwa mutu te les diabètes l'autre ceux qui bon bino mo boye bina éviter la yebisa balandino so ba yeba bon ngai précisément les éducations na ngati na notanga ba kombo ya batu te mais eloko na lo senga batu fo ba mi chaka na place ba mi yebaka kache za nini oza kache niveau nini oza na niveau nini parce que lelo so ba itali liste ya ba kache oyo ba kache oyo bazokende kobunda francophonie est-ce que kombo ya liboso na liste ezala ya nani bongo yo zala te yo za niveau na te kwa to mode o banga de ala na tozokende malembe te toza pressé te malembe na tuni question kombo ya liboso mpona yo ekozala na kombo ya liboso na francophonie kombo ya liboso na francophonie po tanga 5 natanga 5 na otanga edingwe akozanga te ya mibale Shakira akozanga ya misatu ya misatu te na roba ya po polémique ya metete to ba yo fotanga 5 na polémique bato de ba wana ba yebi ba mo ke continuer maître eza polémique te toi dans la 3e to ba 5 te 3e maître tanga 3e les coutumiers osent la 3e maman père Sibolite OK 4e est-ce qu'il y a mibale 4e 4e la boutique zano clair maître chauffer fer ça diable la tielo ça ta de ko tchate papa talo yemoko aza kache aibi niveau ya ba kache na kache tout 4e te na lingi polémique eza polémique te ngai na zape mutu sala ba eza opinion na yo na lobi oyo eza nanuke na zebiso so ba liba sala bato o no ba ko zanga te biso ba ko trier trier mais ezana biso so ba ko trier ezana bato musu ba data pembeni ya ko trier te siko maître tanga non esilité etikalité toki 4e te bato oyo na tangi wana bango ata tolobaki 5 maître balandi balanda 4e tolobaki 5 papa vinya ozela 4e bon 4e super edingo nde nani anguluma anguluma OK yasuka bon yasuka vérité ya bokabwani te pati ya niata OK naza we non non ba ya non na niveau non te naza we biso muni ngana ke na clair tout eza na batu omuna kachi eza na batu oyo ndeti toza na bato tokuta na kachi tokuta bango par rapport ya musala ya bato na tangi donc okuta pe Shakira
nakuta Shakira. Okay. Nakuta pe Shakira par rapport ya musala ndenge musala ezailaka par rapport ya travail biso tuza bato oyo tamba kotia sikoyo balongoli nanu au moins so balongoli 5 wana bato ko trier siko to qu'est-ce que bato ko trier 5 gars ya ko trier première ya liboso o ba ko trier gars na bo vérité ça ba ko abonné c'est ça opinion na yo bato ebele obino bozo zana tanga ba kozala te na tanga na biso to zelo mo côté te na bosani nani pe awozanga te lipasa le 6e lipasa ekoki lipasa awozanga te bon tout compliqué dans tout ce qui n'a pas de temps à battre ni surtout à battre va autant à mater et comme va problème c'est ça pour le fédération mais na mayele na conscience pourquoi ngai na tani na ngai pour na ibiki il faut na nous batuana oyo bazana likolo makasi par rapport balongo na batuana et puis ngai pe naza likolo par rapport ya batu musu bino boyebi ko trier non trier la liste oyo au mitia quitté so ya ko trier non susu wana ko trier papa talo a trier non batu o fédération ko trier batu oyo ozokanisa wana na benga na benga ngai te na benga na cha melibe na est na francophonie kinga ndiboye akobunda francophonie na che yo OK Maman Béatrice la obukasa to mela mama imukie do ba santé ya Congo ezo compliqué biso na début langa to mela mama imukie na retour na biso tozo benga appel totala batu nini oyo ba konzima OK te uti kozonga do to soigner moi mungu dans maître alobi kenon dans soko le bia benga do yekoma ndenge la reine Shakira ba kotela bango dernièrement na ndako batinda e batu do ba beta la reine Shakira mukolo bomo na TVT pour le colisée vimba yango mettre pas bangi le colisée vimba et en mettre est-ce que oui ko tang la bisota des personnes ko ba ko trier tembo batu oyo pe ba ko zanga te triage te za lokola ba champion qui gagne pe ba ko zanga OK et ba trier bon ce totali voilà ce totali king na tomato tala na ngena bosana uzo kompu king na tomato donc bango baza batu kutu photo tanga liboso tango na bosali se bango bazanga te penza na wana 8 ya wato che 8 déjà kuna king na tomato bango bazanga te et puis despeli wanza na sozais 11 wana bango babundaka dede despeli wanza na sozais na king na tomato wana bango kozanga te siko maître francophonie wana ezo lié bata province te na bata province bakotinda mais oyo natangeli wana bato oyo ya kisasa nano oyo ezaki non par umuna kachi là par rapport ya bacote bacote oyo na yebiso eza par rapport à bacote oyo eza na bato totikali toza na bacote tantôt sur 10 oza na 7 ou bien oza na 6 mais ils ont mutu mususu aza quartier mais sur 10 na quartier dans la 3 wana banana soko tangi ba kombo ba komi benji balada jamais na kuna kuma ba ikokuma ba rankine etala alobaki boité mais na epsuri ils ont ba quartier mususu sur 10 dans la 3 mais pour le diable ana combien il peut 3 les diables étaient les diables en tout cas bah félicitations place aux alliés parce que les diables ont un souci à catch ce n'est pas n'importe qui au limisi bambongo na yo ko bundisaka ba combat catch au bato belé donc a bandi catch ti atiki catch atikala ko bindi ayibi atande basaka organisation moko ya pamba te a bandi ki catch ti alindo pelembi asali ata organisation moko to yeba bimisi mbo le diable na liste azate ya zate na liste ayo sani liste tanga ti diable bono ti bon ngai nazolo ba bien ngai naza fédération ngai naza fédération
mais tout le monde qui s'attelle les diables na imika zalaki Oui. tout le monde qui s'attelle les diables na imika zalaki la fédération so batangi kolela no te na boyi ba polémique ezala parce que soki nga nalobi o s'attelle les diables mutu mosusu kuna ekomeli nga ba problème o ngai naza s'attelle les diables donc anakonda kuche te biloko wana en tout cas il faut kosala émission na DT Tyson yende bamakambo aya po tozela so baproblème te barankine kebanda ye alobi boye mais oyo nga nayebi ke bango wana bojutu sida na niveau province baotrier wana ye na niveau province tutu sida kozanga te epuis éléphant kozanga te nani Chuma Wakumai champion de Katanga wana kutu obligé Chuma Wakumai champion de Katanga wana obligé donc c'est ça toujours qui m'a eu bika kolobana bato mosusu ba créer ba problème boti ko non olobaki boy te surtout lobi bongo te solo ba ndemo ba réalité oyo esengaki ezala toza na travail biso nyonso toujours travail ngai na minute moi banini santé ezoderange nga mais maître tokende na lombangu parce que na 5 minutes ekaki ebe oui bapesi biso 5 minutes bo mpona Shakira donc asisi komba ye na Shakira tozobanga komba ya ngai na Shakira toza bakatiere mais ngai naza prêt ya kobunda na Shakira te na Shakira abaki aza po bunda na oso batie komba bon soki batie komba Shakira na mbongo tel père tel fils toza bakatiere bakokotia o tokutani na Shakira mais eza mwa pasi po tobunda komba na Shakira parce que Shakira aza mama ya bana Maître Bendos Maître Kimi kama musala ozotia mama ya bana Maître Seka atika kati otikali bopesa mutu na fédération bango mpe baboyaka kosala baorganisation mpo baotalaka Maître Bendos na madame Shakira donc bakotia mbongo angete parce que Maître Bendos akokima na ye donc ozomona te kati yango ezosilaka na sens Shakira yaka alobaki opération kotela kachere na ndaku donc nga na pona balanzi bayokaki donc nga so na boni président Bendos to banana okotela kachere na ndaku anono to bandino ana ndaku alisema to keli banda mais sikoyo ngai na Shakira tozala ndaku moko okotela nga ndenge abandi na okotela nono to bandino na ndaku mutu kota olobi yo mo préciser bien que mutu atindaki azo proposer bino atia mbongo na ye Angers atia komba ya Maître Bendos na madame Shakira Maître Shakira bobunda yo na yi yo moko uti oloba mo sikoyo mais ebela mbongo wana batie ozoboya no ebela mbongo wana kaka po Shakira na mbongo Shakira na mbongo Shakira pe na mbongo bon koboya mbongo c'est trop dit toza bakatiere soki batie komba batie mbongo tokunda na Shakira tokotala nini ekoya na nsima parce que Shakira aza mama bana soki ekomi ke tokotana na niveau moko boye donc ndenge kutomoni nosala émission oyo naza malade donc Shakira abelisi président Bendos naza pena malade moi waboyaki déjà mwana décevoir bino eza te nde omoni nasali émission na bino ok merci pour na sacrifice ouais. Merci beaucoup balandi ya Congo Canal 26 émission na biso komi kokende pene ya suka ndeko Mardoché bino moko bouti kolanda émission ndenge memelami président Bendos alobi soka tangi yote kolela na ote komitungisama na ote pona ye moko amitangi te tonga mitangi te la kisike no basatele diable bino nyonso do bomitia na bino te eza bisote eza président Bendos président Bendos émission biso komi na suka
donc ceux qui ont eu au Pessaba oyayo ou bas soutenir yo moi ba le sapo na oui mais nazo zonga mukesi makoma bino bozotinga makaka sata le diable na bino mais bité boza ba problème nini kaka bozotinga makaka sata le diable asali nini on début que yo wana za ba pangi na yo bozala ensemble motangi était c'est que sont passé omoni si on attend sata le diable bato mosusu oyo natangi nanga bakombo te bakocrele nga problème donc ye akoti makambo sata le diable nga naza na makambo te natangi mpe kombo motu te donc nasukeli kaka ndenge nasukeli wana ndeko mardoche abosana kotia mpe na kati dete dingisi na kati donc atangi dete dingisi te c'est fait que ye paza na ye te mais ye azala upa ngai nakoyeba te mais oyo nayebisi bino eza bato oyo nayebisi bino ndeti lelo soki lisa ya voyage ya kati eye nayebiso so bakomi edingo mais oyo kombo oyo ekolanda merci ya Shakira et puis tout le monde bayebi yango soki tembe na bino numéro de Tyson obengi ata bato na fédération surtout bomona image déjà ya kaji komba moko ya monene ya voyage ye komba liboso parce que naza koyebisa bino oyo seki ye vrai Shakira aza na ceinture ya champion du Congo et puis na minute oyo na Congo ceinture oyo eza valable oyo eza reconnu donc okende molai donc alobi mokolo do bamalari ezobeta fort donc tokoka te tokata émission na mokuse maître bambote na baoyo yo bon premièrement napesi mbote na grand maître prof Shaolin Showman na kati ya mikili bambote ebele place ozali napesi mbote na mambo leo megaman wana champion d'Europe tena du titre napesi bambote ebele place ozali napesi mbote na loma mwana mama ndanga champion d'Europe individuel napesi mbote na maître Kobe Tox katiera munene na kati ya mikili oyo ezaki akenda sango akosangana Kobe Tox maître Kobe un logicien soko tuni bakoyebi soki moto alogique akosakana te donc maître Kobe logique ya kosakana te donc comportement na écoute donc yo moko po oyebaka aza katiere il faut bayebisa o aza motu moko donc très logique donc c'est ça napesi so mbote na famille nanga mobimba papa botinga mankenda mulai mama botinga ibiseka monique place oza bambote ebele et puis napesi famille mobimba bambote napesi mama ya bana la reine Shakira champion du Congo bambote ebele place ezali et puis nabosani te edingwe moto na ngenge bambote ebele place ozali père spirituel ya catch donc nasuki wana émission na biso ekomi na suka papa talon mwa maloba na baoyo yo peuple merci beaucoup ndeko Mardoche tika napesa yanga mpe bambote na baoyo bazolanda émission 100% catch na pesi mbote na les vrais guerriers puis les pontrices vraiment bambote belé ya Pepe Mandafu motema ya mama nata likala ya Fredi Ngoma les coutumiers d'abord sanité entreprise Cardozo na kati ya France bambote belé Maman Béatrice est là au Bukasa Kilo ya Congo Canal 26 bambote belé na bakisi lisusu les vrais guerriers puis des pontrices pardon vraiment excusez comme bezama moulayi vraiment bambote belé bisika ozolanda émission 100% catch merci de vous Mardoche
Merci mingi Papa Talon. Émission ya biso comme na suka tika na pesa ba o ba soutenir biso toujours mbote simana ngo kaka ndezala dans l'hymne national mettre apesa ba adversaire ne ba mbote to chité na biso na pesi mbote na ngai pa mama Béatrice la obukasa do Biki Mama kilo ya Congo Canal 26 ceux qui bozo découvrir ba catcher nyonso na RDC ezala na Mbujimai ezala na Kisangani do ba province nyonso grâce ya mama Béatrice la obukasa do na pesa ba mbote na ngai c'est pas ya Freddy Ngomba le coutumier ya Freddy place ozali rumela na yo papa Vini Lando na mwasi na mama Shela ba mbote na place ozali na mwana ba mo grâce so taliga mwana bolobi do nzamba zo lokumu na pesi su ba mbote na ngai pa ya papa B et pas papa Betu na Canada ba mbote na place ozali balobi émission o do to sali okara na makasi jambe na biso do sinote ma plein fort ba santé zo déranger trop président Bendos ba oyo o to benga ba adversaire na yo ba yini oyo ba yinangai pe ba obalinga ngai na pesi bango nyonso tumbote nzambe abatela bango bazala bien na pesi pe ba fan nyonso oyo balingaka catch ba oyo balingaka maître Bendos président Bendos pesi bango tout bambote puis na pesi tous les catcheurs ya temple du soleil bambote ebele bisika ozali tozela baconfirmement oyo esila nde tozongela misala ndenge tomesana kosala président Bendos tangata de ba adversaire na yo toyebi ke santé zo déranger ata de to kata ba adversaire na ngai nga nazaka na adversaire pe muyini una yina azaka moko moyena tanga ezati ko l'état azali ekoma oyo azwi problème yo mais nazaka na motu moko oyo nga na yina donc ye moko mpe place aza yebi ke motu oyo ndenge alobi boye alobi na ngai donc azaka moko donc ye naza na etili fobo c'est ça. Ok, mission na biso ekomi na suka tokutani na numéro mususu to promettre bino na numéro mususu tokoyambela bino la reine Shakira au début pour l'instant azo yoka monzoto bien te pona donc ba côté là qui est quand to expliquer qui donc tokoyamba et puis ba lancer là qui est défi contre ceinture nae donc onebi ke bozolanda ngo donc bobengaki botunaki la reine Shakira azo lo ba dépôt na nini donc vous comprendre que non azobela défi nana oui bité nani président Bendos c'est comme na suka lobaka ka nani le tanga kombo to solonga ta après mission tanga ka kombo nani asengi combat défi santé zo déranger oui tanga ka kombo mutu asengi combat défi président ça va ba tanga ka kombo pona répondre bino rapidement maître Kobetos malgré tout yo ebikaka à lancer qui défi contre la reine Shakira kitane boy maître Kobe maître Kobe azala na poto abana na poto ye songa bunda combat défi fo a défier kuna na poto awa fo batu bazala ka ba défier wana za sentir azana ngweza champion ya Congo ya poto te donc na kina zelato tanga kombo donc tolinga biso ko explication te surtout tangi kombo tanga kombo oyo babengaka e do la reine Shakira moi lo baka yepo to ko baba mata pa batindika donc to éviter wana abunda ka catch lisute et puis abunda combien de combats na bina e abunda ka catch lisute abunda catch kala quelques combats ici là abunda ka su catch tembala moko obimeli wapi oyo po osenga mutu combat défi ozana titre nini po wana na titre na éviter photo za rapé mayele te ezaki boniama te ozana titre moko te titre moko ezati mbala moko ka osenga mutu azana na ceinture champion du Congo combat défi ozana na titre nini o ekomisi yo kuna donc wana to bossa. Merci beaucoup maître monsieur komi na mola suka vraiment toyebi ki santé ezo déranger muke donc bon guérison na yo bandeko ya Congo Canal 26 to pe baboni na biso ya Congo Canal 26 tukuta na mikolo mizali koya